Les Camboyo, yako senga mbongo. La baronne a lobi, ah, ye a senga ganae, bango ba senga ka. Et comme il peut débat et j'y pas plaire. Oh ye, azo salangon dire ba pasteur, tango azolo ba bongo, azo salaneti ba pasteur, wana mama kipi ega peka ga mtalo biangwa na batu mososo. La baronne alingami komisa, nenge ba pasteur ba zalaka, fo pesa ga par na epo na boy, ba comparaison bo tabino moko. Est-ce que Karine Mokonzi, na likambo tali mbongo, fo ba comparer na ba pasteur? Karine Mokonzi, musala munenu asalaka. Koleka ba pasteur ebele, o penza boyebi. Ah oui, po Karine Mokonzi la baronne, mbote ba papa, ba mama, ba deko. Mbote barando na barandonete. Bote, batoyo, balingaka rando, naba oyo, balingaka rando te. Bote, ba jeune garçon, naba jeune fille. Bote, banamike, naba bébé. Bote, ba sainte Anwarite, sainte Thérèse, sainte Ingrid Kabongo. Po Karine Mokonzi la baronne, Moussala Oya Salak Asali, Aleki, ba pasteur ebele, ba potre na obo yebi, ya ba kombo ebele na bango. Premièrement, la baronne, ye, azana batu ebele, population ebele balandaka ye, koleka ba pasteur. Karine Mokonzi la baronne, ba ane oya sali, makambo asali, koleka ba pasteur. Kote likambo etali ba témoignage, ba témoignage eleka na la Chine, eleka en dehors de la Chine, ba forsa te, ba forsa mutu moko te, koleka ba pasteur. Karine Mokonzi a guérir batu, sans que ye moko boule gazo guérir batu. Batu nde fo ba expliquer ye, pe ba analyse ya kitoko salama, batu ba démontrer nengeni la baronne abiki saka batu. Na ba maladi, na makambo ebele, voire même azo pesa batu compagnie. Donc, oza yo moko, moko mo sentir okomi na mutu. Pe na kati la Chine, batu pe bakoma na ba relation. Ya bolingo na ki kamaradi, na nenga solo. Donc Karine ko, apart wana abenir batu. Ba vi echanze, ba ya poto. Koleka ba pasteur na ba prophète. Siko ke ne compare, aninga sa lokola ba pasteur, mais non. Karine Mokonzi, belle et bien, mbongo azwaka a mérita kango. Pobo mona bien, ya senga, oui. Mais avant senga, bambongo oya zwa ya minene tu. A senga ki, te. Ozo mona, alogo kompara gaina ba pasteur te.
ma pasteur va s'engager et tout. Ba qui te sont manqués, t'as la bateau les athées église nabino. Hein? Y a quand même un bino, y a un gaïté. T'as la couleur mazoté comme un la baronne, t'es? La baronne, où y a joué dans les réseaux sociaux et banderies. Timing et salamagalelo. Automatique bat basala gango. Siko binonde. Eza jalousie. Bocha ba play panin. Ba pay pad. Ba futa rabino mbongo. Zero. Bo meka ba kanyot mwa ya malembe. Zero. Bo talabino mwa te. Même go senga. Eza difficile. Bien si. Ko senga ya difficile te men. Ba pe sa yon de mou te a difficile. Eh. Ah oui. Ko senga. Yon ango facile. Ba pe sa yon de. E a difficile y kambo. Bino tuwana, sauf personne. Ce qui va pia bino na facilité na mbala di boso. Belelo. Bosana ba kanyot. Bokena gozona ba mambra fami na bino. Na batwa karche. Bochaba mwana ba yazula kabino kanyot. Meloko oezali très important. Bo zwakate, bo gugi, bo tuli. Bo tala kata na njelate, mutazo senga mbongo. Ba santi mazo zwate. E senga asiko ba misusu, po azwa. Azo beta gida. Po bo mwona ka ebo beta mimi gida. Ayembe, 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 tche koti wana. Mbwa kili bakere ke santime. Poko senga, eya nango facile. Meba pesa yo, wane komi difficile. Siko la baronne. Ba pesa yi sango senga. Ba kreile yi bana mamre, sango senga. Yango tangu bolo baga. Ba mama wana ba ya pa la baronne. Ba kimi kimi. Toki parate po ba na mambre ba zakaka. O ba longwe ba yebi tina ba longwe. Belo kwa biye. La baronne muta sala ki ba na mambre te. Ba na mambre ba sala ma bangomo kopona la baronne. Tale lengi. Bidu bo kumo koluka, bo sara ya bino. E simba akakate. Omona peba ye, yeah, mikolo wana basale li bino ya lukuta. O ekipo val. Melelo oyo. Balimwa. O biso banani oyo. Balimwa. Siko tala la baronne yana bango. Bana mambre ba mama autorite. Siko bakisa empire la Chine. Siko mutabongo kende komparakae na ba pasteur, na ba pot. Sika ba pasteur na makamu na bango. Soko ningo kompare nde ba pasteur lo bande. Bazura nda Karine. Me la barona wola nda ba pasteur te. Memi tangwa wukoma enseignant. Akola nda bangote. Luba landa oezali. Nakate eglise. Ya mamolangi. Model ba sambelaka. Model ba pasteur akuna ba kambaka. Ba ensenya. Yangwana na baron.
tango alobi biso to senga na biso alobia na solidarité to lobango na solidarité na bino père poko senga ata solo bapona Mike la duchesse ata lobi pona président asolo zolo ata lobi pona sai sai le grand mopao mazolo bape pona bino boko kina bino pe kosenga bino pe po mosala ka mosala wana biese mosala ngo ya kofinga ye bezaka mosala bokosenga probleme nde bapesa yo tala Henrietta abotami pa meme de mois azaki de na 25 000 te swaza nango 20 000 euros alors e osabi no motema pasite tolo papie bino banda bobotama ti bokomi na ajo ya mama Kimpi parmi bino mingi nano bakoma na ekonomi ya 20 000 euros te awi oza na 20 000 euros mobimba ya yomo mingi rien bozala pe na poto rien kokamwe kote nde te kokamwa te bolobaka obolobaka jalousie bino twawa moto twayebi na bao balandaka bino bayebi ndenge bomekaka kosenga bayebi mpe ndenge botulaka bozwi te yango wana ntango bosotumbola la baronne asengaka bozomiseka nde bino moko mpo bato balandaka bino bayebi histoire la baronne na mbongo na bakaniote ndenge ebanda ntina mokwa lelo bino o bino bolinga yango te so bolinga si bosala bato mpe bayebi bozokosa sikoyo batalaka ko so bokontinuaka kokosa boye mpo bayeba sikoyo makambo to boyelaka bango lokuta mpo soki oyo deja ezomonana claire bozokosa bokosaka so bozobandela ngo bozobandela bozobandela bozozela nini sikoyo bato oyo balandaka bino o bazobenga mpa na bino bakontinue kotala bozobana bino surtout bakoyoka soni mpo lokutango moto to amonaka la baronne bien sûr abandu zwa kaka bakaniote kosenga akozwa parce que asengasenga te azwaka kaka de tango asengi ezaka rappel te mikolo oyo ndenge nini me bino ntango bosengaka nakanda tu botala baronne biso eloko nini emanke biso mpo tozwa eloko emanke bino ya te kaka nde bozali karine mokonzi ya baronne te yaza ikone mystique mystérieux mpe oyo la baronne asali na réseau sociaux bino mpe boyebi yango alors boyebi mpe bokokosala ata ndambu nango te ndambu naloba katikati te ndambu mpenza ya 0,01% bokoka te alors bato neti bino ata mama na otyeloka nioti te ya solo tout d'abord koloba no aida mabe na ya sisi bakoma koloba na bino mpo longola paypal wana nakanisa na bino mosi bobosa na code nango ya bozande na probleme bokontinue kozwa probleme awi mpo na nini
Bien sûr, binomo bwana ngoposa. Et à bon côté. Alors. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakomba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans le monde, Elengyakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandit. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, la famille de l'Elengyakomba, Congolais TV, vraiment. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na voza nsaote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakomba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandit. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss Jipe Kiyama wana na voza nsaote donc na ko le katisa na pesa mo boss Jipe Kiyama boss de boss. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandit. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss Jipe Kiyama wana na voza nsaote donc na ko le katisa na pesa mo boss Jipe Kiyama boss de boss.